Alors, maman solution kakaboué. Tosa 9h-5. Madame Kati 6h. Maman solution, maman loboko. Moi si nde kolamba e balamba kakaka. Omoni ndaz ndenge sali vraiment kolia ndazo ezande likambo. Wow. Merci. Ondo na biso ebeli. Nazo fina ba solo po epanzana, non? Madesu na biso pe yango ebeli. Bandazi yango yo. Karibu kumeza. Mwasi nde kolamba. Wow. Na ningi bino mingi. Na mapenda sana. Mama solution toujours.